Fally Ipupa ata bao combattre ye. Ata soki moto akondima ye te, mais l'essentiel aza moto aza déjà artiste musicien international. Toi na temps te ata yo na Congo boyi na oye. Ata yo kinga no boyi no, mais l'essentiel libanda déjà c'est bon. Musala yango na toi na posa pe o pe loba komo ezaka te Fally, to ezaka Gims bazala likolo non. Koffi Olomide atika pena Cindy à l'aise. Soko apesi single atika ya koyemba nete ya papa rapa abosa mboka a danger abada si aza déjà danger ya kofanda pa atiki pena Cindy tout ye tout ye to nyonso topesi ye, c'est-à-dire ya tika pena Cindy a évolué pena kitoko akosala single ye moko. Cindy ayembi ye pa participer te, ezaka teke soki eloko ya Cindy fo ye mpe kaka yemba non. Denis Lesi, ata baofinga yo oza na mbio, olobaka vérité ya vérité. Mosala na Nzambe olobaka vérité, ata misusu ekoswa bango, mais quand même alobi vérité. So alobi Fally Ipupa osala mosala bien lelo, ye moto aza au top oyo ele mal ya problème te. Oyo alobi so alobi oyo wana mikolo mpena aza su na position te, c'est-à-dire asili oyo ele mal ye normal. Côté ya Ferre Gola, vraiment na osenga mpena le padre moto ya yambo yo oyebi, faut ozala mpena sentir bien parce que baconseillaki yo bien te kobwaka le 18 wana. Moni oyo kobwaka eloko yango mbala moko, c'est-à-dire esindika yango moko boye, c'est-à-dire ti sikoyo ezoyokana mpe te, ezobeta te. Bongo ebwakeli fa so conseil. Te, en fait non, en fait moi bilo mosusu fo baconseillaka artiste, fo aza na baconseiller, apretaka bato oreille na ye ya koyoka bato bazoluka basala mpo na boni bato ayaka te. Bato kende oza danger, yo danger, yo nda grand chanteur. Na clinique Misunga nyonso ezali bachambre oyo wapi na kati na yango ezali na balit médical. Donc awa soki olali mokongo pasi, mbetu yango moko ezali yo massage mpe omibikeli déjà avant kimungaka asimba yo. Inutile ya koya na garde malade. Awa bango moko bapesaka biloko ya kolia na bamalade na bango kolandisama ndenge munganga akosenga bapesa na malade. Mais Aida, malade wana abimi kaka te. Bongo docteur akobima ndenge nini? Ata yo moko mpenza. Awa na hôpital na biso, kolia ofele, kolala ofele. Eza mpona kolia te. Non seulement bozosoigne bien bilenge eza na chambre wana, bino boyebi te mbeto ezosala mouvement oyo malade alingi, wifi na kati ya chambre, frigo na kati ya chambre. Eza komituna naza na mbeto hôpital to naza na kati ya grand hôtel. Nga nazongi. Tala, soki oza na Europe, Amérique, Asie, Océanie, même na Afrique, okoki kofutela ndeko na yo mbongo na Milton Misunga na libanda ya République démocratique du Congo mpe ndeko na yo azwi soin de santé na ye kitoko. Bachambre ya clinique Misunga eza climatisé na kati, frigo na pointe, wifi mpe. Donc malade ozali mobimba na connexion internet gratuit. Misunga, ta santé, c'est ta vie. Na clinique Misunga oyo ya mama Grâce Mandela la pétrolière, eske tembe ezali ezali te? Bamoni esika nini Aigle atie bar, Aigle atie bar likolo. Héritier Watanabe, encore félicitations, parce que bato bakomi kosala malgré mo ya comparaison ya ko Héritier na Fally. Fally nde moto alandi Héritier, Héritier alandi Fally. Jour ya le 18, toyei na posa ya date ya le 18 wana te, toyei na posa musique oyo bapesi biso. Tomonaki Regarde moi, toyokaki Regarde moi ndenge ekendaki, ndenge maitiaki bar likolo. Biso ando okanisaki ye mpe akotia mpe le 18 wana, atikala wana to acréele biso su deuxième Regarde moi ndenge mo mosusu ayoyela biso générique. Générique ale pu elalisi tout, elalisi mpena tout, ebambi ye université ya Cindy Leker. Oui, nzembo eza bien, mais na kosenga na Koffi Olomide abada bosa mboka papa rapa, tika mpena ye Cindy mpena mwa lese quoi, tika mpena évolue na propre zele na ye moko, kangakanga ye mwa trop mwa be. Didi Stone aza na bapage ya bafacebook, bainstagram, tout consort, mais Cindy Leker azalaka nango te. Star lowa Cindy Leker osala vraiment fierté mpe ya musique. Ozotinda, otinda Gabriel exposé Cindy Leker na baréseaux sociaux. Normalement kasi mwana nde moko soki mwana na ye Didi Stone azalaka na bapage ya bafacebook, aza na bapage ya bainstagram, pourquoi pas Cindy Leker? Cindy Leker aza star, aza mpe na bafani na ye balingaka ye, fo bamoni mpe na esika moko page moko ya ye, bato bakomataka, balaikaka, tout consort. Atika ye mpena évolue mpena bien normalement. Oui, akogérer sur le plan artistique et tout consort, là c'est vrai, mais ya makambo mosusu mpena mpo atika mpena mwana bato mpe as'exprimer. Papson Makungi, omoni Ken Mpiana aye yo olingi oya te. Tumba toyelaki yango donc makambo ekende bien. Gideline Mokonzi. Ouais, ouais. Ah, ouais, ouais, This is London. This is London City. Bonjour, bonjour, Banakin, Banakin. Ici Chuck Luciano de Montréal, Canada. Je viens vous présenter mon single 4AM sorti dernièrement. Tenez à ce que ma musique soit présentée à mon pays RDC, Bande Konanga. Soyez alerte, il y a beaucoup, beaucoup d'autres choses qui arrivent. Vous pouvez me suivre sur ma page personnelle YouTube, Chuck Luciano officiel. Sinon, Instagram, Chuck barre en bas Luciano. J'ai aussi Facebook, Chuck 514 Luciano. Sinon, Snapchat, Chuck 89. Bande Konanga, à bientôt. On est ensemble, c'est la famille. Chuck Luciano, l'étoile qui monte. Mbote bandeko balandi ya Fimbu na Fimbu News, c'est votre humble serviteur Valdi Tambwe. En tout cas, toye biso toyaka so likambo kolobela ezali toyaka pamba pamba te eh, po esala vraiment kitoko na baye nyonso bakozwa libaku vraiment opportunité ya kotala numéro ya lelo ezali présenté bongo pa ye mei ndenge bolingaka vraiment. En tout cas, merci eh, na assistance ya bandeko nyonso bazali kotika biso te, merci ndenge bozo continuer toujours kokomela biso na ba numéro ezalaka bongo affiché na bas de l'écran. Mère na nga Huguette Mulunga ya papa Firmin Matoto eh, bango nde tembe en tout cas merci na oyo nyonso bozosala mare na ngai eh, blandine mazimu napesi yo moto esika ozali pourquoi pas edi mustapha babi l'archive de bandal les parents de Lukeni na centralisation de Paris en tout cas merci na nyonso bozosala vraiment eh, bana poto bana mokili bana mokili mobimba après avoir kosala ba tour na ba parcours na nga ville province de Kinshasa lena lokili bino ye vraiment po namoni bato bazotia ye mwa cas mais esenga mpe fimbu na fimbu epesa makambo lelo eh, babi tumba tumba ah, zakari babazi asala ekola monene donc moi la classe ne moko disciple ne moko leli tozwa ye vraiment il s'appelle petit zacle zakari mwamba muluba ya solo solo avec lui tomeka vraiment kopeindre tableau de la situation concernant mai nyonso ezali koleka bongo autour ya culture na biso surtout na musique nayebi kata mieux placé mpo na korépondre biso tikaka napesa ye mbote mpo tobanda bo masolo na biso petit zacle bonjour mwana na mwana bendana mwana na mwana bendana idéologique mushipa mafaki metite parti di nekele wele bato na paka ba iye ba mona peleve na bawe bokotaka kotaka la musa oyo alali awa toza na fimbu na fimbu naza kofiakola di lelo tokofiakola na vete valdi tambwe merci na confiance po ken mpiana afandisa indusa masolo wana pena famille toza pena lignée yo yebi kaka père honorable zakari ba baswe ba Jean-Fritz basasala ba Santel ba ba ba, ba ken mpiano bazali ba Peggy Tsasa bazali ba BG Manda Pacho pe azali na cadre nga nde sikoyo naya koclotira na clotira sikoyo masolo tout Zakari Mwamba oyo oh, lelo naza ZM babi deux fois te boplike te obandaka mbangu toza pena topesa makambo. Est-ce que vous avez honoré ya koimite vieux? Oui, parce que oh, celui qui a vu le fils a vu le père. Nazalaka pena honoré que non bato baotala babi oui je suis un père père il est à moi voilà. Mais bato balobaka moke babi ekolo yango ya Zakari vraiment vieux moko oyebi vieux malgré ba grimace mais vieux vanta indusa babi tête bien faite ya kosakana te babi eske me bato na yo nde eh, moko basere me mama moko ya likolo likolo kaka eza ngai te oui oh, eza logique eza logique il y a certaines personnes peut-être bakanisa ah ba petit ave bara bato moko so ndeni te moi j'ai fait l'ifasig tu sais très bien hein? moi j'ai fait l'ifasig na na mitalaki déjà na bino na bandenge tokende boye fo nakende mpe na buku efanda parce que naza na maîtrise mpe nafandisa déontologie éthique ya mosala oyo bien sûr oui ki, ki boye c'est bon mais soki oye mpe na ndenge ya logique omoni mpe logique ngwaka tofandisi je si, si. eh, des fois te wana mpena bato bosala mpena confiance na bana mpena mosusu batete mpena eza mpena bien faite eh, comme babiso oyo toa mpena batete moko mpena efanda oyo tosalaka mpena bakende mpena tosala mpena honneur ya ye moko vie esika afanda bi te quand même bato na nga baodefendre bagénéraux na nga bazali voilà En tout cas, merci. Nayoki Soule Kauka par Zouzou azotala. Tozalaki ne samedi asali fondation moko euh, fondation fleuve du, euh, fleuve du Congo, hein, fondation fleuve du Congo oyo asangisi ba pêcheurs tout ya ville province de Kinshasa. Tellement ye ayaka na cité du fleuve, ba pêcheurs amonaka ndenge mwa eh, ba vie na bango ndenge ezalaka nde abi te. Aluki asangisa bango. Apesa bango mwa moyen moko boye ya ke aprêter bango main forte na bamosala basala, parce que bango balesaka biso, bango bakendaka bapêche bambisi. Lelo toye na kati ya zandu, tosombi yango, todame. Mais sikoyo basalaka na condition nini? Nde akanisaki kocréer mwa eloko wana. Nde tozalaki wana samedi, ezalaki première rencontre na bapêcheur tout pena ya ville province ya Kinshasa, oyo pena tosanganaki na Cité du Fleuve. Wana ezalaki pena très très kitoko. En tout cas, merci Soule Kauka par Zouzou. Dans mon initiative, malgré tout, eleki na evali tambo alaki te, mais o 2021 numéro na balongoli te. Te, Parasusu kutu atunaki na suka: "Ah, namoni kutu, ah, Valdi obobenganaki te." Nabi: "Ah, Parasusu, yo obengi nga, nayebi ka soki obengi se obenga obenga baeliezer, bango ti bakozala mais na se retrouve boyenga moko." Voilà, nayebi ke sous le kauka Parasusu ta mosusu baimage tokopartage kaka ndenge ezalaka. En tout cas, merci Zakari Mama. Zakari Mama, musique mikolo tozomona kuna na banini na sutani ye musulman, tumba tumba, ozobanga te mpo totanga komba motu nyonso. Biso na culture na biso toyebi ke awa na Congo ezalaka tozolobela motu malamu. So na buliki neti opesa na mwa critique, malgré tout, critique eza kaka kofinga motu te, critique eza kochrétien motu te, critique eza koloba mabe to malamu ya évolution ya motu, mais bazwa yango mwa fo. Ozobanga te vraiment? Te, na obanga koma? Parce que eza émission oyo toconcevraki yango na mon boss Frank Stema Idisuka, oyo na osalue ya passant. Amino tocréer eloko moko, babi oui, faut eloko moko boye, c'est-à-dire parce que TV mpe esalaki mwa kolala na bandenge moko, faut kolamusaka indusa, kolamusa, kosekusa vie. Sikoyo okende yango na bandenge mosusu, nakende yango na balinie mosusu, nzamba na soutane mpe na makolo ngulu, c'est-à-dire na kolata sikoyo na ngai, na kolata ketch, na kolata sandale. Mokolo moto akokende mpe na Israel kosombela sandale Jésus Christ alata, nde bokomonaka na émission Tumba Tumba nalati. Mais soki basombeli nga sandale Jésus Christ alata te, bokomonaka makolo ngulu na makolo ngulu ti mokolo aigle ye moko akofanda bi te. Bocréer petit Zak ata mwa sandale moko mpona nde basisa bakote wana. Deya jino oliaki kende créer ta petit Zak mpo na cadre, mpo ayebi mosala na osala. So na otala mosala ngo ozosala nde obi mpe aigle kaka, bamisie baza ebele, motiaka aigle. Nayebi bieke wana vie na oyo ya kala ya kosakana te, nango contredire te. Babi bango mpe bayi badéontologie, impartialité eza te. Omona kozozwa part tonga ya vie no aigle. Te, kozwa part ya aigle te. Lelo faut tosola yango bien. Oyo azosala fierté musique ya mboka na biso lelo, c'est Fally Ipupa, oyo lelo atomboli bendele na mandenge tu. Oyo moto akocontredire nga te. Esika tu na coin tu bafandi, bato tu bafandi, ezala moto afere, ezala moto akofi, moto awera, moto ajibe, lelo moto héritier abake non, quand même Fally Ipupa fait la fierté de la musique congolaise à l'extérieur du pays. Wana eza eloko te, eza kuteke soki mpona kozala part non. Biso oza bajournaliste, toza au milieu du village. Biso toza na mpona kosala baanalyse. Oyo akosala bien, tosali, tosali mosala bien, tokumisi ye, tolobi mpe ya bien mpo na ye. Eza teke no bato bazwa yango na bacasquette moko comme si tokóma bato ya bato. Non, nga na mutu ya mutu te, naza mutu ya mutu tu. Preuve ane, honorable ezalaki babaso atravaille na musicien tout, atravaille na Kofi, atravaille na Papa Wemba, atravaille na Wazeko, atravaille na Jibe, atravaille na Wera. Azala mutu ya mutu tu ti lelo. Ndenge mbe mpe makambo nde mpe fanda nango, azala mutu ya mutu tu. Dernièrement ote koaccompagne Fally Ipupa na Abidjan, rien n'empêche mpe ke loba accompagner Ferre Gola, rien n'empêche loba accompagner Héritier Watanabe, rien n'empêche. C'est comme ça, c'est-à-dire toza bato biso toformaka mpe toinformaka bato balandaka biso, basalaka biso mpe confiance, c'est-à-dire toza au milieu du village, toza bata mutu tu. Aigle osala mosala bien, faut kofélicité, kotia mwa fleur likolo ya mosala osala. Soki mpe oyo osala ya bien, tokotia mpe, tokotanga komboni, tokotia mpe fleur likolo ya mosala osala. Voilà, c'est un peu ça. Merci Zachary Mwamba, Zachary Mwamba. Babila Genève Matonti azotala yo de la part ya président Regan Wassiswa. Siko Zach, lelo oyo tokemba mo dorbi oyo 2021 tobandi badisque euti kobima na décembre, ebimaki le 18. Tomonaki Héritier Watana batiaki mi ange mi démon. Namoni banzembo lokola bala cayote wana na kati, bamasele raison, bafantôme wana, banzembo nga mpe natikila ye litoi eyoka litoi mpe sepeli nango. Tomoni mpe King Fally Ipupa kuna atiaki banzembo lokola na Tokos de, banzembo lokola baamor, baanimation eza na kati, bacouleur, banzembo eza mo ebele. Nayebi te, baFerre Gola mpe batiaki bakwa ba générique mo, bato mosusu batie basingle, mosusu batie badisque. Oyambaki yango ndenge nini nyonso wana? Ouais, le 18 déjà nga nasalaki déjà Tumba Tumba avant le 18. Yango nabaki bango toko baponaki date ya le 18, moto aganye bango akoyebana na ye mpe ayebani déjà jour yango mpe naye koya le 18. Yango bino bomonaki badisque ebimaki. Fally mpo babimisi Tokos D, Héritier Watanabe mi ange mi démon, Ferre Gola abwakaki générique na ye, Cindy Leker université. C'est-à-dire baponaki kaka date ya le 18. Date ya le 18 eza date mutu tu akosala oyo akolinga na ye, abimisa eloko na nini. Ezalaki nango date ya calendrier, mutu tu azalaki na mposa kosala eloko na ye, asala eloko na ye. Mais bamoni esika nini aigle atie bar, aigle atie bar likolo. Héritier Watanabe, encore félicitations, parce que bato bakomi kosala marque moko ya comparaison ya ko Héritier na Fally. Fally nde moto alandi Héritier, Héritier alandi Fally. Jour ya le 18, toyei na posa ya date ya le 18 wana te. Toyei na posa musique oyo bapesi biso, produit oyo bapesi biso, biso toconsommer yango. C'était ça. Vraiment félicitations na Goga Toto ya Tembe, la poule Gakosa Noso, nabengaka l'artiste présentiel. Vraiment félicitations na mosala kitoko, mi ange mi démon, impeccable. C'est à dire, avant jour yango, nayoka mpe nayoka tous les 10 chansons ebimaki oyo nga nazalaki nango wana. Non, vraiment félicitations na mosala kitoko mwa mbala asali. Mais côté ya Ferre Gola, vraiment na osenga mpena le padre, moto ya yambo oyo oyebi, faut ozala mpena sentir bien, parce que bakonseyaki yo bien te kobwaka le 18 wana. Moni oyo kobwaka eloko yango mbala moko, c'est-à-dire esindika yango moko boye, c'est-à-dire ti sikoyo ezoyokana mpe te, ezobeta te. Ebwakeli fa su conseil. Te, en fait non, en fait moi, bilo mosusu, faut baconseillaka artiste, faut azala na baconseiller, aprêtaka bato oreille na ye ya koyoka. Bato bazoluka basala mpona boni, bato ayaka te, bato kende oza danger, yo danger, yo nda grand chanteur, yo amika boko nina te. Faut bato moko baa non, yo créer yango boye, yo sala yango boye. Bato moko bazoporter un plus na pembe na ye, noke bato moko baza kaka wana ko ya kokumisa, ya kosanjola. Ata moto asali kaka te na mesa, ye kaka danger te. Faut quand même te kotia no de 18 te, tiango boye, parce que bato tomonaki Regarde moi, toyokaki Regarde moi ndenge ekendaki, ndenge maitiaki bar likolo. Biso ando okanisaki ye mpe akotia mpe le 18 wana, atikala wana to acréele biso su deuxième Regarde moi, ndenge mo mosusu ayoyela biso générique, générique ale pu elalisi tout, elalisi mpena tout, ebambi ye université ya Cindy Le Cœur. Oui, nzembo eza bien, mais na kosenga na Kofi Olomide, abada bosa mboka papa rapa, tika mpena ye Cindy mpena mwa lese quoi, tika mpena évolue na propre zele na ye moko. Okangakanga ye mwa trop mabe. Olobi? Kofi Olomide atika mpena Cindy à l'aise. Soki apesi single, atika ya koyemba nete ya papa rapa, abosa mboka, a danger, abada si aza déjà danger ya kofanda mpe atiki mpena Cindy tout ye, tout ye, to nyonso topesi ye. C'est-à-dire ya tika mpena Cindy aévolue mpena kitoko, akosala single ye moko. Cindy ayembi, ye mpe aparticipe te. Eza kaka teke soki eloko ya Cindy, faut ye mpe kaka yemba. Non, eza ke mpo bato bamona mpasi. Cindy baka na bafani na ye. Didi Stone aza na bapage ya bafacebook, bainstagram, tout consort, mais Cindy Le Cœur akaka nango te. Star lowa Cindy Le Cœur osala vraiment fierté mpe ya musique. Ozotinda, otinda gapo ete exposé Cindy Le Cœur na baréseaux sociaux. Normalement, kasi mwana nde moko, soki mwana na ye Didi Stone akaka na bapage ya bafacebook, aka na bapage ya bainstagram, pourquoi pas Cindy Le Cœur? Cindy Le Cœur aza star, aza mpe na bafani na ye balingaka ye. Faut bamoni mpe na esika moko, page moko boye ya ye, bato bakomataka, balaikaka, tout consort. Atika ye mpena évolue mpena bien normalement. Oui, akogérer sur le plan artistique et tout consort, là c'est vrai, mais ya makambo mosusu mpena mpo atika mpena mwana bato mpe as'exprime. Aza mpe mwana na papa ye na mama na ye, ana baya na ye, baleki na ye, abamasa mpe bakola na bango, aza mpe na bacopain na ye mpe bazalaka na bango mpe à l'époque, tout consort. Faut mpe atikaka mpe mwa temps moko mpe azalaka mpe na mwa milieu quoi, esalaka bien. Ya kokangakanga ye mwa trop mabe mo te, toyoka ye, mais ya kokangakanga sikoyo nde mabe. Moye sikoyo artiste azala peno aza lobi, parce que lobi ta mosusu nani Quadra kozala te en vie, ezo reprendre. Makambo te. Okufa mutu to okufa, nga na toda ye, mutu otika nani libanga te. Quadra oda ye, nga na toda ye, yo oui, mutu na mutu ana ta na ye. Yango nalobi ti babi, faut l'homme sage, faut supposer lelo akozala te, mais quand même faut Cindy azala déjà na esika moko boye, aotelemela, amoni kopana, ezala bien. Vraiment bosa mboka bada, tika pena Le Cœur pena, tika ye pena na ndenge moko ya bien. Fungoli bapage ya bafacebook wana, banini tu, bainstagram, bato mpe balaikaka banini, babiloko nde mpena. Soki single opesi ye, tika ye moko mpena yemba du début jusqu'à la fin. Peut-être mosusu bato baaccompagne latino oyo accompagne, programme eza te. En tout cas, merci Zakari Mwamba. Nayebi ke Merveille Rambo akozwa chance ya koyoka biso mpo ya lekaka fimbu na fimbu te. Message ya Zakari Mwamba ekokóma pa ya boss ya mboka, donc Double King. Napesi bino mbote esika baza na Brazzaville. Vie azopema te, vie. Ouais, c'est bon, ça doit ça y a hors série. Moto vie azodiembela diembela mpo azalaka toujours à la page, azodiembela mo bapeti mo pa adiembeli koto oyo Innoss'B, koto ake kuna adiembeli naza kote kuna, ake kuna boye adiembeli. 40 ans de succès nyoko adiembela bango. Te, dans quel sens? Parce que vie te, vie sikoyo ezaki no azala kaka, c'est-à-dire to vie azala kaka na scène, c'est-à-dire na mise en jeu. Sikoyo vie azala kaka na scène, parce que ebele mosusu du danger déjà si nakomi, mais na cadre faut sikoyo ozala sur le plan artistique, faut tomonaka yo na scène ere moko mpe mwana moko abimi boye, oke mpe osali mpe featuring na ye. Mais misusu aba nga osala te, nga na nga na osala siko mabe bongo. Ok, fallait moluba. Te, na ndenge bien wana, logique eza analyse tosala na ndenge bien. Bato bazwa yango na bandenge moko te, na bacontexte moko te. Eza juste kaka toparle culture ya mboka na biso, po tozoluka topusa yango, parce que biso oza wana toaccompagnaka baartiste musicien. Eza te keno fo tozalaka wana danger leader, yo oza prêtre te, tosala mosala, fo bango bakomisa. Lui aussi, pour sa part, papa chéri Binadam Wakwetu, par rapport na yo Mwamba, vieux père alakaki biso déjà kala te finition ya balle de match nete commentaire ndenge ozala ndenge. Ouais, papa chéri JB Mpiana, mukulumpa wani, yo yebi. Tutu. Tutu wana pena mukulumpa, wana pena mukulumpa des fois te. Ouais, papa chéri pena omoni bafani mpe bakomi mpe mwa déçu trop. Et depuis babanda kozela 2019, ezalaki fe bima na décembre 2019, oyo na ekomi janvier 2020 esili. Oh, de fin de décembre tomonaki abwakibwaki babiloko moko wana bani tout consort. Oui, banzembo ba Elga, tomoni banzembo ba Bedashu, tout consort, mais tokwaka ke tomona balle de match déjà, toyamba yango ekoma susu. Tokoti 2021, vraiment toyebi te papa chéri ndenge bato balobaka, ndenge bato biso oza na toreprésente public, ndenge toyokaka o non, jiba kobimisaka su disque te, moko kobimisa disque aodaye. Soki eza bongo te, papa chéri, prouve biso, bimisela biso balle de match, parce que ça plus osali plus ou moins douzaine d'années oyo lelo ozalaka na album te na marché. Quand même osala baœuvre. Lelo papa chéri, moto akocontredire aza te. C'est-à-dire soki obeti, otie libaya, obeta ndula ya 200 mbale, bato bakoya plein ya craquer. C'est-à-dire kote wana déjà mpo baœuvre osala ezali efanda. Maintenant sikoyo bato mpe baza na posa mpe no mwa biloko ya sika, bapeti oyo résultat na BCBG wana. Tala kutu bamisusu bakeke déjà, bamisusu bato oyo bayembela basala badaichu, bakoyo banzembo wana badaya, bamisusu bobwaka na kati ya baballe de match, badaya ndeti Velando bacubuka Trabondo asalela ye nzembo. Vie kuta asala daichu, nayebi te soki nzembo yango achange soki kombo mutu mosusu ou comment, je ne sais pas. C'est-à-dire odamelaka bato, mais na ndenge mpe plein ebima te. So tosenga mpena papa chéri, vraiment bavrai vrai tout ya BCBG, biso tout mpena tozala derrière papa chéri mpona tosenga mpena keno asala yango. Soki ezalaka bongo te, keno soki abimisi disque ya koda ye, approuve biso yango ke eza bongo te, abimisa balle de match. En tout cas, merci, petit Zach, et de continuer malé malé avec maman Lisette Lokange. Il faut que moi si Nzambe, pourquoi pas. Pichumbo mbole mbingazor à Bruxelles. Na pesi mbote père nanga. Mais yo beta nzo mama ba bureau bazo sunga batute. Tout le monde a bino chaque jour na Bill Clinton. Akende nganda be bosa na ye. Bokende Bandundu yo bosalaki. Évolution kote kuna nde. Ouais, Bill Clinton, c'est bon. Moni tozalaka na ye, oui, là c'est vrai, soki akei na accompagnaka ye, tout consort parti. Wana mutu na ye. Oui. Mais sikoyo moi biloko mosusu eza fo otika moto asala oyo ye moko azosentir. Moni yo oloba, oui, ayoki yo mpe mpo ayokaka eza pena pa alobi, alobi alino lebogaka, alobi fonda, alobi dikekete le noir, alobi. Mais mo mpena afandaka mpena ayoki ye moko afâché, mais quand même mo mpena, oui, ayoki te. Tosala yango boye, tokebe ndeti boye, auti obimisa nzembo moko forcing thermique. Namoni ba Louis Vuitton boye. Babimisi forcing thermique oyo ayembeli, oyo adédié bongo maître Chris Songo Bakumba Bofaya. Psaume 35, moi, on a parlé, soif de servir les autres. Là où repose le cœur de Noura Manzila, la queen d'Ona Kaza. Babé équipe, Psaume 35, la monde bon Joli Malanda, Black Panther, Charabondo l'Européen, Freddy Walelo Morata, 100% Bofaya, na Rofan Tsomabe, Nazako Lele Ngaye, Dario Kipanga, garçon, garçon Schengen, Dario Kimpanga, Nazako Lelo Mabe, pourquoi pas Patrick Samba, le médiateur, garçon capable, Nako Lela, Nazako Lela Bino Mabedi, ingénieur Fiston Kalala Kalala Wetu, ingénieur Fiston Kalala, pourquoi pas les jeunes entrepreneurs, Adam Koubissé, il est génie de Dallas, namoni bon les jeunes entrepreneurs, Guilhem Moukassa, Motomoko, très très bien, Fiti, candidat président de la République. On a bateau, on a prétendant mais forte. Na les vrais vrais des Zakari Mwamba, c'est-à-dire dans groupe moko les vrais vrais des Zakari Mwamba. C'est-à-dire batunanga ba Momo Kassi, la femme la plus fatale de toutes les femmes françaises, bazawana. Tokoma. Ça Bill na moi créé moi faux fouillant. C'est-à-dire Bill Clinton yango na na recommander bato ba kepe na page ya Bill Clinton Kalonge, boyoka nzembo wana forcing thermique, bosepela, bozala décidé. C'est-à-dire moi mbala sala mosala quand même, moi litoyi, moi koloba, moi nini, quand même omoni asala eloko moko, asali mosala ya bien. C'est-à-dire nde boyamba yango, bokonsome. Bato mosusu baondima teke Bill, mais to botala boye, oui, quand même vraiment asali mosala bien, malgré ki Bill toyebi ya ki animation ya ki nini, mais aye mpe na rumba, afandisi mpe loko, azongisi loko baClaude Lonzoka. Sikoyo asali yango sikoyo na nini ya kilelo sikoyo, c'est-à-dire ya kilelo sikoyo oyo adédié maître ya kilelo, Rumba trap. ya kilelo sikoyo. Kalonji napesi ye vote rumba trap. Suka suka monseigneur Dangote ngudi beton rumba trap omoni ndenge adendi akere moko ake ayeyi lokwa abosa mboka amoni abwaki kutu bosa mboka bada oyoki mese yukata ya elubwa maître Chris Sero bakumba c'est-à-dire moko ekoti kichacho wana e moko akeboye e moko adendi mwa rumba trap ye wana efandi ale bato ah non. Merci Zachary Mwamba. Ndenge maison Kitams etala biso Pablo Kitambala. Patron maison Kitams. Yo boye. Eh, wana ya ngai ya kati ya palais. Ah bon? Pablo Kitambala patron maison Kitam service. Wana mystique. C'est qu'on l'a crédité. Tu évolues. Non, la crédit. Ye moi na minute oyo na biso oyo eza na telefone ondima te. Wana Pablo Kitambala yo yebi masolo tosololaki wana eza eza en coulisse quoi. Mais nayebi ke Nzambe akosunga mamu. Merci. Ndenge baloba babi normalement musique na biso ya Congo so artiste musicien ke na poto babenga yango cimetière ebomaka ye moko te inspiration ya création makambo ebele ebele. Grand frère na biso Serge Selo ayaki bongo Kinshasa toujours na bulu ya kokolisa su masolo ameka kozwazwa makambo yango mpo bafinition ya makambo na ye tomonaki na bastudio tomoni na bandeko ebele ebele nayebi te commentaire wana ekozala nini likolo nango. D'ailleurs kutu mpona Serge d'abord Serge d'abord ndenge ndenge aza wana Serge aye oluka na lingala fasi ayebi ke jour na yaka te ya ye oluka nga Serge nayebi te so nga na problème nini Serge nga na problème na yo te oza artiste musicien oyo ozalaka faible na maison mère Bill Clinton azalaka fort à soutenir faible nde baloba les forts soutiennent les faibles. Il était faible na maison mère, Bill Clinton a soutenu ye apesa ye force lelo azala lo azali. Bref en étant Bill bake basali les marqué Werrason azwi le plus ou moins 6 animateurs. Soki azalaka fort azalaka danger, ntango mosusu bango bazwaka mutu moko kaka aya kocouvrir aya kocouvrir kaka nani tout ya Bill. Zopa, zomona kino bazwi les 5 animateurs. C'est pour vous dire qu'il était faible. Serge, ça mosala na yo. Tika na kozwaka ba temps ya ko sadi ofinga Fally mabe, ofinga na moto oyo akoki kosekwisa yo na wenza minzemba, Ferre Gola mabe, ofinga Bill Clinton moto oyo asoutenir na maison mère, kaka ye moko na Bill afandaka na mwasi ne ma bonheur. Nathalie Kalonge. Mais comment fait-il Serge ofinga? Eh, Serge na ba billet mo okuka, ba ibero okuka bango tout ba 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 belle sœur na ba beau frère ya Macintosh. Mais tout mais ko Serge ofinga Bill na niveau ti pourquoi? C'est moi mutu mo lokwa nga na mona ndenge noko alekana. Na ndenge bien lokwa ta mususu ndenge bien ti. Takuta ya ko luka luka ba fitinga ke pa bina fila aodendisa ye. Abete ba 12. Olobi? Bina fila abete ba 12. Aye kuna no fallait ba ye ozwa ye po ba ke yemba. Oh non vieux, moi je connais boy, moi je le vois ça moi bien te lobby. Oka yebi te no coaching. Alors soit 12 wana ya likolo. Wana yebi c'est 12. Ye moko ayeba yake pa bina fila, pa ya kozwa ba ke yemba ba kete. Wana ni no mona kama Serge ozokeke no. Serge akete. Tuna ba oyebisa ye moko ayebi akende pa bina fila, jo akende pa tango abima nga na oya. Akete. Wana eza 12, wana eza 12 pena ya 12 ya wenge ya ye wa sika azalaki. Yango babeti ye. Serge oluka nga linga na fasi. Serge oluka nga po yebi ke jour na raté yo ye oluka nga. Wana problème na ye. Nayebi te tuna ye te. Eza koluka mo mopanzi sango ye koluka oto mosusu bosola. Te, sikoyo koluka ye oluka nga nde mo boye lokola ke aye oluka nga. C'est-à-dire nayebi te Serge aye oluka nga. Oluka nga mpona bagarre to oluka nga mpona nini? Ok, ozoposa nde mosala. Ba trophée oyelaka biso na ba trophée esika tomona mpe esika ozwela yango toyebi te, esika banominela yo toyebi te, mais aza le premier ya kofinga bato ya kocritiquer ba trophée bato, mais oyo azwa toyebi te euta wapi. Akesali songo soki kote moko ake abeti mwa tour moko boye nini, alaye mpe image yango ya trophée tomona te. Oye luka sala mosala, mais sala effort ya kosala mosala noko banda kofanda kofingaka obude oyo yo nde oza danger, yo nde yo nde grand mayas yo nde non non sala nde mosala. Zala tu lelo Bill Clinton depuis embrassa carrière solo na ye ti lelo aza na aza le samouraï na ye, abetaka bandule, avoyageaka, akendaka bani tout consort. Mais pourquoi pas yo mpo oya mpe ofandisa mpe mouvement na yo oyo évolue ndenge bato tu bayo évolue noki ya kofanda kofinga koloba koloba non. Merci Zach Nage ba Dadi Chombo ba tala biso père nanga Dadi Tiro ya mère nanga Jelzi Ngelezi, pourquoi pas père nanga Donan Tsumbu motema Malicien ba parents Elohim na Alegria ba tala biso bana ngo mibale Elohim na Alegria ba tala lelo na nisi tu l'américaine. Zach va moko ye mikolo vieux moko apesi makambo ya kosaka te na mama na base prophète de la nation sotali ye. Wana l'homme de Kebange. Oh. Oh, l'homme de Kebange. Mokolo ntango awutaka mpe na ya nasalaka ne mission abisi nga nzondo elongo ekomi Kebange ye moko ayebi mama na oloba wana ezalaki eloko tolokaka déjà na ye avant. Nayebi te soki abetaki lisolo ya Kebange, c'est-à-dire prophète de la nation Denis Lessi ata baofinga yo oza na mbio olobaka vérité. Ya vérité, mosala na Nzambe alobaka vérité. Ata misusu ekoswa bango, mais quand même alobi vérité. So alobi Fally Ipupa osala mosala bien, lelo ye moto aza au top. Oyo le mal ya problème te. Oyo alobi, so alobi oyo wana mikolo mpena aza su na position te, c'est-à-dire asili. Où est le mal? Ye normal, a prophète de la nation, aza mutu ya mutu tu, aosala mosala na ye normalement. Bangela vie te. Tomoni Ventone batindi bamessage ke bo banzoi so baattaquer po il paraît ye diffamaki Ventone. Ah te, ah te. Sikoyo sikoyo wana ta etinda banzoi mpo yaza mosali na Nzambe, ya lokwa ndeti bato moko boye. Soki frère Patrice alobaki eloko moko boye. Ventone abi aza mosali ya Nzambe ya bien te, mpo akota déjà baprison banini. Kokota prison, bato ebele bakota prison. Desimo Kimbangu kuta akota prison. Joseph tina Bible. Bato bakoti. Soki akoti prison mabe, Yesu Kristu kutu bakanga ye kutu, oyo akufela ngai na yo, bakanga ye kutu, babeta ye, babaka ye na ekulusu. Bongo soki aya akoti prison mabe, Simo Kimbangu, biso tolobaka mpena ye nde mpena Nzambe ya biso bayindo, bakanga ye, akota. Part ya prophète. Te, nazwi part na ye te, mais ye osanika mosana bien, l'homme de Kebange. So oyebisi eloko, olela ngo mabe, abi eloko nauti nango, nazongi nango, menga mune naopesa makambo te na ye, nalamuseleli yo yango. L'homme de Kebange abi mpena kote ya mbiose elala ekoma siko Kebange. Vraiment sani mosala bien, azoloba oyo azomona, et voilà, c'est un peu ça. Totosisa na biso sakende, nayebaki na ozwa eloko mwa ya shosho, nayebi te mambo ngasi eza mpena ya solo. Tomona ti mambo epanzani ya motu na yo King na Abidjan kuna, concert 2000 balles, kisongisongi. Tala yango, moni yango, biloko mosusu tolobi o tokóma bato ya bato. Oke, ngai na mutu ya mutu te, naa nango milieu du village. So nalobi oyo nakóma mutu ya bato, Ferre Gola mpe okebeta na Côte d'Ivoire, akebeta mpe kuna, abeta, akende kobeta ne ndenge akobeta ne, bato tu bakoyamba ye kitoko kuna, e bao mpe basepela na musique nde bakoyoka ye. Mais Fally Ipupa déjà côté wana déjà rien à dire, parce que si Côte d'Ivoire wana eza mboka na ye oyo, c'est-à-dire ekomi lelo wa Bandal na biso awa Bandal, c'est-à-dire wana pene eza mboka na ye. Tala, beti concert ya monta wana pe plein, plein à craquer. Maître Gims aye na podium ya Aigle, azwi micro, alobi: c'est la toute première fois naza na même podium. Bato nyonso bayebi bango babinemi, toyebi bango babinemi. Kasi te, bato te, bato nango, bato ono bayokanaka te. Maître Gims kutu asala featuring na Ferre Gola, na Fally kutu alinga a Fally te boye na boye. Sikoyo Maître Gims na podium a Fally Ipupa, sikoyo oyebisa ngai. Wana na musique ya Congo elekaka te. Te, kasi Maître Gims ye moko, mais Fally Ipupa grand frère na ye, tout comme peut Ferre Gola grand frère na ye, ya mabe te. Ma ye na podium ya Fally Ipupa, Fally Ipupa ke pa na ye te, mais ye aye pa grand frère na ye, abi ye c'est lui qui nous a montré le chemin. Phrase nde esali mabe. Eza logique te. So bato bali bolimba loba vérité te. Pourquoi? Eya logique, eza logique. Maître Gims alobi eza logique. Toyokaki Ferre Gola face ane fitini, so mpe lekela na nzela ave juna janana mpo asola na maître mpo basala. Bon, toyebi te wana entre guillemets, mais rien n'empêche Maître Gims asala featuring na Ferre, rien n'empêche Dadju asala featuring na Héritier, rien. Lekela na nzela nini? Epa ve juna janana ti. Aza na babureau to mosu atindi ave Blaise Polo akeswa na Maître Gims. Te, wana eza Maître Gims, fo eza biloko wana ezalaka bamanager, bamanager nde bakutanaka, basololi solo na cadre mpe kaka ndenge ya kisasa ya biso. Ta mosusu Gola elekeli mpe le padre na cadre kaka père, sololi na ve juna jana na mpe lisolo mpe ebetami, afo boyemba mpe na Ferre na cadre wana. Ntango mosusu na cadre wana manager. Eza mama manager nde basololaka, bamanager na manager, manager a Ferre, manager ya Maître Gims kuna nde baplanifie. Si c'est bon, ok, basali, basali featuring, parce que aza wana, aza moto ya mutu te, aza moto ya mutu tu. Preuve ani kufo tosololaka nde babiloko oyo eza oyo ezo avance culture na biso. Non, ezozongisa na moins d'un mois, Maître Gims azozwa disque ya platine. Oui, oui. Yango nde towana yango besoin. Lelo Héritier Watanabe na vente iTunes azali, parce que Ferre Gola aza te. Pourquoi? Ok, biloko boye, fo bato bafanatike bozalaka kaka wana te mpona kofinga. Tala oyo azokoma, azokoma te, azokoma te, azofinga. So ozofinga, so ofinga, so esali nini? So nani azokoma te, ofinga, tala azokoma te, so so ofinga, esali nini? So so ofingi nga, après elongolaka kizakaki mwamba na nga te, ekolongola papa na prince te, nazali. Mais ezaka na kati okoti mambo ba iTunes, ezopesa mpe problème mikolo fort. Tomonaka tricage nde ekota na YouTube ke basombi baplan, ke basombi binini. So kuna moyen ya otriquer eza te, il paraît. Mais vie na yo mpe eh, moko mpe wana ekoma olekisa na accena de belle mélodie ti lelo etekamaka kaka. Eza kaka fruit ya mosala. Ezoleka na badisque eza jour. Fruit ya mosala. Fally Ipupa, c'est fruit ya mosala, c'est-à-dire alingaka kobose, c'est-à-dire aza moto oyo mosala nde moto esala ekomisi ye wana. Eza eloko mosusu te, bato barêve eloko mosusu te keno eza kaka mosala nde ekomisi Fally esika wana. Rien n'empêche le temps bofandaka, bofingaka, olekaka na te fo bude oyo, bude oyo. Sala mosala, sala mosala concentré, yeba na koyemba nini, na kokɔta wapi lelo, monde etambola ndenge nini, misiki nini ezobeta lelo, so nakende wapi, nakɔta. Eza kaka gwa te, gwa te, eza gwa te. Mpasi so gwa, bato tu bayiba ndako, banganga bakokota mpe bakoma lokola Fally, bakokota mpe bakoma lokola Kingani, lokola Maître Gims. Eza kinganga te, eza d'abord mosala. Motu fo yeba mosala, oyeba omitali mpe na terrain. Lelo nazoya Miel de Sopa, obimisa plan kuna kuna, JR Maro mpe aolance single na bayembi basali featuring na Ibraton Piana, Voleur d'amour remix, oyo mpe baimmortaliser Maître Chris So Bakumba. Les 14 ans déjà oza déjà na baplateforme nyonso ya téléchargement. Kasi oyebi badate ya banzembo bayembaka bato na ye. Naza manager mposa baartiste mise ebele, voilà, yango wana, c'est-à-dire vie na yo moko so nalandela bien neti lelo nazwi appel ya père nanga Placide Ebio, abi restaurant eza se moko na mikili ya Mpoto, restaurant business class. Napesi ye mbote esika azali na bato tu bazalaki na bango, bazalaki na bato ebele ya kosakana te, babosa Pasha mu mpe Edi Mustapha, bamare nanga Goreti Luvuezo, pourquoi pas mama Lisette Lowando mpe azalaki wana. Babi mais il paraît Fally ndenge asali nani, ndeko na so Diamond, muzuri abari abari Diamond, bafiti nyonso asala na bato na biso ya mboka make bavi boye na boye, nzoka nde nzembo etekama to eza oyo bayemba na Fally. Kasi bosa mboka bada alobaki déjà na un jour déjà 1 million. Sika biloko wana ya eza hors série. Kasi alobaki yango ti otinde ngai ye kodévoile keno soki ya solo to alokuta. O Diamond ayebisi ngai batrophée wana oyo Fally azwa eza bato asomba, parce que ayebisi oyebisanga batrophée oyo aotanga nda nazwi batrophée ebele na musique na biso lelo. Merci Zacle. En tout cas, tokomi na suka na we technique baolakisa biso kuna. Naboyi te osoloko mwa bien photo te, photo faut mpena tofanda awa. Soulevé te nga bika mamba bapère na baplace ebe baloba na ngai inama kanaginda mokoso kine. Yango wana, c'est pour vous dire quoi, Fally Ipupa, ata baocombattre ye, ata soki moto akondima ye te, mais l'essentiel aza moto aza déjà artiste musicien international. To wana temps te, ata yo na Congo boyi na yo ye, ata yoki nga na oboyi no, mais l'essentiel libanda déjà c'est bon. Mosala yango wana tona posa mpe oyo mpe eloba koma ezalaka te Fally to ezalaka Gims bazala likolo. Non, lobi Héritier aya, lobi kuna Ferre, lobi kuna Robino Mundibi, lobi kuna Innoss'B, tukoso. Tona posa musique na biso, bato tu bazala likolo, ezalaka te mutu moko azalaka kaka wana. Non, yango mona ezobota jalousie likunia, mpo ebota jalousie likunia te. Sala mosala, sala mosala, bose dire, yeba Therese nde nini, nakota wapi, nayemba nini oyo ekosepelisa, nini nini eza lelo, eza nini eza na ta na moda, ndenge bangolais balobaka ta na moda, nini eza na ta na moda. Ozo comprendre? Voilà, so bosala mosala, bosima bose noke ya koleka bude opakoli putu, oleki na TV, ozo raconter baconnerie. Non, c'est-à-dire baprésent ya bato mosusu ya bapassé lointain ya Fally Ipupa, baprésent ya bato mosusu lelo, oki présent lelo eya passé lointain na Fally, c'est-à-dire eza rien à voir. Eza te mutu mona porte parole ya Fally te, ni membre ya bureau na ye, tout consomme. Eza juste toi bajournaliste tosala analyse oyo lelo mutu to afandi abi oui quand même noko asololi. Ata oyo okomante na ofingi na onga aposi ofinga po ta ndenge okoma e kaju de colonne, ofinga na sai nini, ofinga na sai nini? Pape te omokende la patoche, mutu na ngai yebisa kaju de colonne ofinga na sai nini, ta ndenge azokomante. Pourquoi naolobaka vérité ya longa vérité? En tout cas, merci, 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 merci na baye nyonso bazwaki libaku ya kolanda biso. Zacle, toza na yo, mama na nga Goreti Luvuezo, soki okoloba liloba moko ya suka, osala nini na émission tosali lelo? Bon, vérité, ah non, vraiment non. En fait, liloba suka mpo na émission oyo eza kaka keno bato baoyo bozalaka bafanatike ya bato, boluka koconsommer trop produit ya artiste na yo, noke ya kofinga. Partager artiste na yo, consommer produit na ye, noke ya kofinga. Kota na kata baplateforme, tala est ce que vraiment mutu na biso est ce que azokende to azokende te. Eza bongo, eza te no yo oza danger, yo oza grand chanteur et tout conso. Oui, toboyi te. Ok, bato bakokota na baplateforme, bato bazokota, bazoévolue, baémerger. Voilà, aujourd'hui rien n'empêche. Lelo nde na banda alobaki wana ebandeli, Fally Ipupa aza motu oyo lelo peut-être mosusu. Lelo so nde aza te, nde tondima grandeur na ye. Ok, déjà faut tondima ye dès son vivant, c'est-à-dire osala mosala lelo kitoko. Lelo eza te ke non, ye azalaka ye moko wana, il faut bazala mpe mutu mosusu azala, mutu ngana azala, mutu ngana azala. C'est comme ça, on n'a pas besoin peut-être mosusu baquerelle moko boye ezanga ta mutu na makolo. Mpe Maître Gims, soki otiaki na bapolémique oyo kutu ya Kongo, ayebi yango te. Dadju, bapolémique na biso ayebi yango ta na temps kutu te ya bapolémique na biso. Oyo tona posa musique na biso eke liboso, c'est juste ça. Bato tout bolandi, baoyo bamoni mpe ta mosusu lese bango, eza kaka maloba. Toa baêtre humain, ta mosusu toa biso baparfait te, c'est-à-dire, mais Jésus Christ aloba na Jean 8 21: «Soyez donc parfaits comme votre Père céleste est parfait.» Comment nous allons devenir parfaits ou parfaites? En suivant Christ Jésus, c'est-à-dire tolandaka lokolo ye mwana Nzambe. Merci beaucoup, le vrai vrai de Zakari Mwamba oyo mpena boza wana, bino tu mpena. Namoni Dario Kimpanga, garçon Schengen, Patrick Esamba le médiateur, yo yebi, garçon capable. Namoni bongo Freddy Walelo Morata, hein? Freddy Walelo Morata 100% Bofaya. Namoni bongo Monique Kassé, Momo Kassi, la femme la plus fatale de toutes les femmes françaises, 3 fois F, vraiment vrai chéri moninga batu ya mama, mama Amida Kamere Chature, vraiment présidente ya Fondation La Colombe, Maman Amida. Maman Deborah Makangila, Paotalo et Alexandre. Ma Debo. Deborah Makangila, Bénédicte Sandunga, la préférée du maréchal, mon fils Prince Mboui Mwamba, na Rofan Bongo, Pape Théo la Patoche, Vincent Onokama, papa na Winner Onokama, Motema Bata Jordine, merci na batutu au Bozara, na toujours bozo prêter main forte, na moni bongo Pablo Kitambala, patron maison Kitam service, vraiment merci na nyonso tout, na yebi ki ata babundisi, na ndenga système menacé yo yebi, vraiment kitoko. Merci beaucoup na Tete Tumba, la beauté chinoise, mongedi yo yebi, yebisa BM naza kolela, sololaka nde tozalaka nde tosololaka. Merci na Ladi Mvula, hein, Ladi Mvula en direct de Panama. Merci beaucoup na Yannick Lunditi, ça Mbatalbe, mon ami de tout l'état de tous les jours, yo yebi, toza toujours mpona kopesa le meilleur na biso. Merci beaucoup. En tout cas, merci père nanga Alino Mokemo, kulutu Alino Mokema bi Londres ezalaka yo mpe kulutu Alino Mokemo. Napesi yo moto esika ozali na bato nyonso bazwi vraiment libako kotala biso. Patience ekule la référence bruxelloise. Merci na yo Eliezer Kungi, replay image au calme, bébé de la presse ozalaki bongo derrière la caméra. Merci na yo mpe ndenge ozalaka na régie finale. En tout cas, bana mai, bana poto, bana mokima, babone chéri ya Fimbu na Fimbu, bosabone massivement dans le site. Nasepeli bongo na assistance ya tata mwasi ya bana Laura Chuma Wete, bébé goût.